lokola na tikeli bango si c'est 2 semaines mobimba aucun catcher aucun fétiché à répondre yango mona bengi ça qui on habite ya kakaka babibo s'abonner na Mardoché 4 dans la pause ça vraiment il y a pour la monnaie éléphant da bangi si bango cette fois-ci na do lukande éléphant sikoyo babibo s'abonner na Mardoché 4 au moni lelo Mardoché bato ba comment ça na biso ba pasteur lokola ba bébé pasteur ba kena luka bango ba pesa bango ba numéro ya mike babibo s'abonner na Mardoché 4 41 isate yonati isa wa bien son marabout non kache babibo s'abonner na Mardoché 4 mo no kata bilama ko mili bomanine na ko meka bishima babibo s'abonner na Mardoché 4 ngai loko na mone pa na ye à travers un des mois robot ni ye pena nga za ne robot donc ndeko sibolita la kapenda ko timba bundaka wana à ne robot babibo s'abonner na Mardoché 4 même de catcheur on va benga nga batinda basi na bango na bango église nanga oh ya solo na koma nzambe soki na kosi fimba catcheur betanga ba catcheur ba ndoki ba kananga nga mona permettre bango so na kosi babibo s'abonner na Mardoché 4 Barobi, abonnez-vous massivement à Mardoché Catch TV. Mardoché Catch TV. Nde makambo. Bon monde ba miracle. Ya ba catcher na biso congolais. Babi awa nde kisi. Mardoché Catch TV. Et s'abonner. Ya ma ya perdre. Moto. Et voilà, mbote na babonné surtout bolanda ka chaîne bino Mardoché Catch TV officiel 24 na loba. Na pona kozala au milieu du village, na pona vraiment kozala au milieu du village. Na loba na zala kana ya moto te, na za nzambe, na za au milieu du village. Yo lingi yo sala Mardoché vraiment bola mo benga. Ne mission na biso ya lelo vraiment na yambeli bino le sous prophète. Mosakoli na nkolo prophète Ézéchiel. Aleli alobi kola che mafuta délivrer ba catcher asengi défi ba catcher bo monani ta leki lisu pour la deuxième fois na etando inene abele la lisusu bino ba maître bo décevoir nga boy na profiter na pesa mbote na ba partenaire na nga honorer pantote $1200 eloko pamba motema ya mama Nadia mbote na on peut place aux ali honorable Amos na assemblée d'or asimbi assemblée Fati vraiment papa nanga moko ami nanga ya Facebook mbote na yo pe place ozali musala vraiment kitoko ya après dingo malekuti même mukoloko ya motema mama Nadia mbote na place ozali papa Nicolas na niveau ya Londres mbote na pe place ozali papa Nicolas bolimbisi na monsieur roya na ko maîtriser vraiment kitoko papa Monique Liverpool mbote na place ozali andi bola Londres kwenda vutuka tokota na émission na biso vraiment papa Vicky Machiro tokota na émission kuku nyungu tokota vraiment na émission papa Eric Tola. Bonjour prophète. Oui bonjour ndekonanga Mardoché. Prophète bonne santé. Oui santé za malamu yesu azobatela yesu aza vivant vraiment kitoko makasi. Prophète donc osengi défi mais tisiko bazoya te ba répondre te ezani. Bon parce que la première des choses ceux qui bazoya te po bayebi très bien. Pour batala kinga déjà na molili batalinga na molili batali signe astrologique nanga parce que na pesa kombo nanga matistika kwa toto Ézéchiel pour ndengo zawana po mutu a calculer planète yozali parce que mutu azalaka na 4 éléments to na mai to na mabele to na moto to na mopepe mutu nyoso azalaka autaka selon partie ya élément na yeba tusu ba uta na élément ya mabele ba misu ba uta na élément ya mai ba misu ba uta élément ya moto bamisusu bauta na élément ya mopepe pondo ki asalo mabe po même babaki na mutu mbaso babaki na mutu maladi babaki lo pesi bakozwaka kombo na yo kombo ne nani kombo kingani même so pe bayebi kombo note mutu azolela a partir kaka ya kolela wana donc bakoki ko calculer planète na ye babiki note mutu auta na mai mutu auta na mabele mutu auta na moto alors to bano détruire à partir ya moto ya mona nsomo na zwimbasu mwa moto mukeka eseni etumbie ekomi loko le vimbi siko bango nde bazawana ndenge to sala ki première mission na pesa kombo nanga do ba calculer je sais que ba calculer planète nanga ba moni kete muto aza intouchable ba kokete ya moni bayete ya mona habité lokola na tikeli bango si c'est 2 semaines mobimba
aucun catcher, aucun fétiché à répondre. Il y a un moment bengi ça qu'on habite, il y a kakaka, na ya lisusu pour la deuxième fois, na défié ba catcher, mais cette fois-ci, na dans la pose ça. Vraiment, il y a pour la monnaie l'éléphant d'abang ici bango. Cette fois-ci, nous avons l'oukandé l'éléphant siko. Oui, nous avons l'oukandé l'éléphant. L'éléphant est dans la kisi. Donc nous avons l'oukandé l'éléphant. Soit rondima, nous avons prophète dans la kisité. Mais nous avons l'alliance. Donc nous avons la posa na e. Tout ça fondé pour banane bakokite. Donc banane bakokite, banguluma banane, bamalema banane. Mais nous avons biso que bango wa bango. Est-ce que baluinga ba benga ta obenga? Au passé tozo, il y a rien du tout. Donc il a défié, il a continué à bilanga na bango. N'évitez pas ma doche mususu. Yo te bien yo ram to yamba bango. Kaka yo ana basala ba spectacle. Ezo mona. Ngana ebiso ke na bishima mo pepe ratakate mu alliance. Donc on a mu alliance. Donc bishima mo pepe ratakate na ba ke na yaki na kanda kache fali ya ba serke ya bikeko, kache fali nyoso. Omoni lelo ma doche bato ko mo saka na biso ba pasteur. Le cas ba bébé passé ba na luka bango ba pesa bango ba numéro ya mike o sala boye nga pena ke na zo pena kisi po kaka na tondi sabat na église bon église na ba tonda déjà donc na ke tondi sabat na église ou bien kisi ya miracle nga na zo papula ngwa ba maladie donc bazo bika mutazo na maladie ya tension tozi tensiomètre de total les alikolo na bondeli to tensiomètre pour la deuxième fois normal mutu na coma bimi na coma ba benga na campus na prier pour mutu bimi na coma lelo ngana ke zo kisi sikoyo na zo kisi ona pona sana ngoni nini yango eloko yo na lingaki na talisaka na batuke Jésus-Christ a au-dessus bango baza na magie na bango ezali magie noire biso toza siko na ngambo ya lumière bato ya alliance bato ya Jésus-Christ de toza wana biso pa na biso tobelaka maboma te bango mpona bango asala omoni ntango ndeko nani soki wa defienga kacher wana Isa Marabu ntango yo azobelela wana isubunda gifle ya ange alingaka azwa onga nazoyebisa yo ntango azobela isubunda mpo natalaki ye mpe natali mo abelaka isibunda ba isibunda ngo 40 marabu bayaka babela ngo awati nanya ngo ndo tala ye 40 isa te ye wana isa wa benga so marabu no kache auto gagner combat mona auto ko tala ngo parce que tama ke na biki ya za diverse fona landela pe makamuna na ye na etidia ki pe na tali ba combat na nyoso bon félicitations au bêta mais ce qu'on devant sikoyo ange alliance mouton nzamba otambola ne prophète Ézéchiel l'homme de Bishima et ratakate mon pépé azanata bela isibunda te ozomona donc ba numéro nyonso bakatie ba kosala wana ekosimba te on a bike bakoya te na ye na mabele na bango na terrain na bango bakatie mais bino boluka muta ko lia ngayo te bo lia ngate oh ngayo na yeko mitika pena bo lia na bino ngabo ko kate ngayo nana ko lia ngayo hein oh ba ko lia ngate papa na ndaku na olala kutu ngamoko oh na olala kutu ngamoko donc migolo na olala pena na ozela obi migolo na prier te na olala pena gondo pena na lali pena na ozela bango oya ko kosa li boma tala okomona katie moko no kata bilama ko liboma nini na ko meka bishima bongo éléphant so aye ye pa ba liboma te na makofi te na makofi obetanga na bébé mais na spiritualité akokweya mais na yebso mamba solo akokweya na spiritualité akokweya akomeka ba numéro ko simba te akolukaka nini ba banga mwa kiti mwa nini poza aza sportif mais na spiritualité aluka ba mama kiti mais aza sportif mais na spiritualité osala eloko te parce que Jésus-Christ aza likolo na bango bango ba yebi ke Yesu ndenge atato gangaka atato critique ba pasteur Yesu aka suka ya numéro pour ceux qui ba beba na Satan ba yaka ndipa na biso donc c'est ça bino moko bozoyo kasi ba beba ni na Satan ba yaka pa na bango honoré pantote $1200 et c'est quoi epa na eloko pamba papa Monique Liverpool papa Nicolas kukunyung el chante botala makambango vraiment yango yo pasta tozonga non aussi maman moke balobi numéro oyo bakacher ba osala yo pozo sala so to bito zonga sima obeta numéro moko soki ya mai ya nini boy kacher pe ya lala pa beta rango yo po beta numéro en pleine d'émission
Toi, l'ange du Seigneur qui m'est apparu le 26 juillet 2010, l'ange de la commission, je porte ma veste. Voilà, bichimiratarate. Donc, tant on a le nganga, magicien, marabout, batouana nyoso, ba imita véritable démonstration. Parce que que Satan a outa na lola. Satan abanda ayeba miracle na lola. Nzamba pesa ye nyoso. Nzambe azakana politique na ye soka pesi mutelo ka botolo ate. Mais lo kwane koma malédiction. Satan zwa wana ko kita na yango. Nde aya na mokili awa asala ba numéro nyoso ko sala pesi ba katia a unifier batu, apesi batu ba kisi ba mfumu, ba mzuba komi ba sorcier, ozomona. Parce que dans le domaine il y a spiritualité, il y a la différence entre satanique et puis sataniste. Satanique, ezali ba ange déchu. Ndeti ba Isbunda, ndeti ba Léviathan, ndeti ba Belzébuth, ndeti ba Pluton, ndeti ba Maïmona, bango bazali ba satanique, bazali ba ange. Ya nzambe, ba komi ya Satan. Alors, sikoyo mutu normal, ceux qui accueillent, akene kozwa initiation. Ozomona, ake peut-être azwa initiation, ake ba kene ko initier. Wana akoma sataniste. Ozomona, wana pena akomi sataniste. Ozomona donc eza vraiment deux catégories. Sikoyo, oyo bango basalaka, ba numéro bango basalaka ezali piraterie. Oh. Oui. Sikoyo biso tozana originalité. Biso tozana originalité. Donc originalité nde eza na kati na biso. Satan a imitaka. Satan ayeba ko soit oyo amona. Pour nyonso bango basala ba mona ngwe panzana. Biso to na originalité. Parce que biso ba chrétien to ande ba fainéant. Toza ba paresseux. Religion christianisme c'est les religions les plus puissantes au monde. Mais c'est les religions aussi les plus pérées du monde. Pour biso ba chrétien to bangaka. To bangaka makamebele to so banga Jésus-Christ a sa la démonstration. To mona yango a laissé 5000 personnes avec 2 pains et 3 poissons. Jésus a sala atambola pe likolo yama yamai. Alobi na Jean chapitre 14 verset 12. Abi miracle onga na sali bino pe boko sala yango et puis boko sala yango koleka ngai parce que je m'avais au père. Siko balimero wana muto andimeli Yesu a sala yango. Yango moninga na sala kango na bimisaka moto. Ngape na sala yango. Yepo sala yango. O sala yango omoni biso ba chrétien tango yebi Jésus, lukoye ba Jésus Christ na profondeur. Biso to yeba Jésus-Christ est sauvé et Seigneur, amen et sili. Allez, toke ba fête, toke ma boke, toke ba veiller. OK, tango yebi Jésus, kota ba jeûne, kota ba prière, jeûner, luka nzambe, même bango pe, ba kota na monde budia bulu. Il faut appeler sa papa, appeler sa maman, pas découvrir Satan na mozindo biso pe, to pe sa maman te, to pe sa papa te, yeso asenga biso makila te. Po yeboka sopa makila pona biso. Yeso asenga biso énergie. Ça veut dire kota na mabondeli. Zwata na yo wana se consacrer isolé. De na kata ba dimension ba prière. Ponga na bandi o matango mama ngenge leloti. Na matango banda bubwana na âge ya 5 ans. Lelo oyo na komi nkolo na mataka ngoma mangengenge na luka nzambe na ba concentration yo moni nzamba matisa degré na ngabongo ponga pe na beta ba coup d'été dans les vides. Oh ya solo oui na beta ba coup d'été dans les vides ba patte dans les vides nyonso na beta ba flèche dans les vides na beta rapport oui pour na yebi spiritualité pour ba quartier bango ba imitant de biso donc c'est un peu ça. Siko différence au ko expliquer pour na ji ya la azora ji aningisi wo ji rouge comme pembe yozo beta. Ochaka moto boye epeli moto obeta ba coup de tête dans le vide. Donc toka ba kacher basala pour na coup de tête dans le vide, je sais pas to karande to yambara bango basala alliance na moto akufa na moto a sacrifier jour à serment na yo siko oyo ezala pe alliance osala na bato lekisa to ndenge nini et puis wapi ya solo wapi ya lukuta yango na soko na saki ya spiritualité ezalaka moko spiritualité ezala kwa lupango. Mais na kata lupango wana ezaka diviser na bato yo na bikolo ozomona ndeti awa toza lupango munene na kata lupango toza ekolo na ekolo bamsusu bapende bamsusu bayaka bamsusu basuku la spiritualité ezala kwa berceau ya makambo nyonso mais toza diviser ba o baza spiritualité négative ba o baza spiritualité positive bamsusu baza na lumière bamsusu baza na ténèbres. Alors na kati ya ba coup de tête dans les vides na kata ko fula mutu mpeponga na fula rapem mpe mutakoi dans les vides na ganga ka mutakoi dans les vides babilo kwa na nyonso ezaka spécialité ya ba ange
biso to travailler na ba ange parce que Jésus-Christ appelle ça biso ba ange mais bango sikoyo ba katie bango ba travailler na ba djinn na ba démon sko bango avant ba pesa bango dimension wana basala ka to benga ka serment na serment wana oleka na cérémonie ya ba katie cérémonie nyonso basenga ka mutu donc sengeli o sacrifier mutu donc oboma mutu siko tangu yo ko sacrifier mutu ne bakoyezwa ora ya mutu wana parce que neto abe mutu na mutu azakana ora na ye ora ezali lumière oyo et protégeaka corps utérique na biso parce que mutu azalaka 3 parties toi na corps toi na âme toi na esprit alors esprit ya mutu na corps ya mutu ezalaka subdivisé na 7 corps donc na 4 nzoto na biso moni corps physique oyo oyo corps physique au-delà du corps physique ezalaka na corps mo benga ngo utérique au-delà du corps utérique ezalaka na corps mo benga ngo corps mental au-delà du corps mental ezalaka na corps mo benga ngo corps extracorporel o ba benga ngo corps astral au-delà du corps astral ezalaka na corps christique au-delà il y a corps christique ezalaka na corps causal corps ya ba cause bisika ba malédiction evandaka alors siko soki bango ba sacrifier mutu bazwaka adresse spirituelle ya mutu wana pour mutu ndenga zaboy avivaka na des adresses to vana na adresse ya C to vana pe na adresse ya spiritualité yango monaka soki mutu alali aloti ndoto a se retrouver quelque part na moi pays mo boy ana ndako mo atambola ou bien akutena ba ye ya mo balandi abandi okima bu apumbwe ba ye na pe bapumbwe ti ba rolande omona na kata ndoto wana aobanda ko sambela po asani asutuka po ndoto s'arrêter donc ça veut dire que corps ya bandoto na ye eke na adresse na ye ya molimo or corps physique nde elali na adresse physique ozomona siko ndoki po aboma mutu na physique te abome na adresse wana siko tango abomaka mutu na adresse wana bazwi adresse ya mutu wana bapesi kache kache akomi kosalela adresse ya mutu wana et mutu wana physiquement akufi bake kumda ye siko abandi kosalela corps astral na ye siko ndenge osala corps astral na ye tangu aobeta mutu coup de tête ou bien azobunda na mutu molimo mutu wana nde ko bunda parce que molimo ezalaka plus puissant que nzoto ozomona ti omona abeti mutu likofi mutu dans les vies mutu akwei ezalaka ye likofi na ye te eza likofi ya mutu akufa oyo alia nde mona yo nga siko na expliquer biso te biso toza na côté ya kibonzambe ya Yesu so nga na ko expliquer ya biso na zo expliquer no ya budiabulu pona yebi monde na bango na délivrer bango ya banguluma na yebi monde na bango batu ya nyonso na yebi bango alors siko tango akobeta coup de tête dans les vides mutu obeta molimo wana mutu akufa yango mona l'air moko so basala invocation batanga mingi ba cimetière oh diable satan le diable je sacrifié boy mutu ngane atangi cimetière koto bakunda mutu wana automatiquement akoti na aura ya mutu wana kufa parce que senga boy beloko moko mutu nyonso azaka na calendrier ya ko vivre na mokili batu musu nzamba sala a vivre pendant 20 ans yo obomiye na 15 ans etikali 5 ans de vie donc à travailler na molimo mutu akufa pendant 5 ans parce que soki 5 ans koki automatiquement porte ya séjour de mort fait fondement yango mona ka kachia mso mona appeler moment donné asili ça veut dire molimo oya bando ko utiliser wana esili contre Cisco face à la ça sacrifice alias mususu ozomona miso mona a sacrifier soso bino monika soso akati mutu soso achebe makila mutakoi ezala mutu déjà babomi déjà po molimo compétition pleine bitumba abomi mutu pemba mais bato na baza ba vampire nazo biso ke soki omoni ngai lelo na défier bango ba kokanga te po bayebi ke mutu wana to koketa mutu alliance po ba bato mabe ba vampire bato ba bomaka donc ça na ki pasteur moko boya ya pata puna ya putulu zabala mais ba bomanga kala mais non resté po bayebi ke ba kokanga te ozomona sikoyo po ba pasteur na biso ba collaborateur na bango yo yebi ya Congo. Est-ce que pasteur ni nanga ko tema aya na émission qui toko net émission no ya ba kachera défier ba kachena bilanga ne pas vanda mais ba dévoiler po ba la ba to ko ngai ba ko ngati po ba yebi ozomande ba sala siko tango ba ko zwa molima mutu wana soki inspiré yeba ke kachera facile au mona aza poza zwa sentir te sentir na poza il faut ça ni à sacrifier ba dio so za ba sentir ba sacrifier bongo grâce à ya pam ba sacrifier kat oui. Nanongo limakeye a échoué pendant que azana 10 personnes ya boma
mais mutusu aboma 40 na mutu abomi 40 na mutu abomi 10 personnes na auza senti mutu abomi 40 vous comprenez donc bango basala ba sacrifice ba musu bazwaka mona basombaka même batu pour exemple batu musu mona ndenge to tambola boye milimo batu belé tambolaka awa eza milimo moko boye ya batu bakufa parce que il y a 3 morts, il y a mort par la volonté de Dieu, mort par l'erreur, mort par la volonté satanique. Oh, bandoki baboma mutu. Batu musu bakufa par erreur. Ça veut dire ayebi ki o eza courant, phase neutre. Aké aussi kosi mbakufi. Ayebi ke vraiment que zoya ezo klaxonné, ye kuita ana sa kuita on a kata kaka. Amona vraiment que le la vélo, vraiment que tout y est akufi. Ce qu'on est akufi bongo donc ceux qui mi colonel koka quitté akufi par erreur. Donc ba né o esengela ka vivre ceux qui ont 20 ans a comme vagabond na mokili. Ando telengana et puis oyeba te ki akufi. Mais dans un contact dans le monde physique, mais à un contact dans le monde astral, monde il y a imagination. Vous comprenez? Si vous avez un quartier, vous avez maîtrisé la spiritualité. Vous avez maîtrisé la spiritualité. Vous avez maîtrisé la famille. Habité, vous avez maîtrisé la famille pour kufi pa erreur. Azu a moli mwana sombi yango, moli mwana ne mutu abana robundele na bako na bakomba. Tant que a la démonstration, ana posa bimisa mbongo. A bimisa ka mbongo ya molimo, mbongo esenga simba na vie. Yango abimisa. Kufa kia pa simba na vie. Asimba na vie voilà. Yango ya ko bimisa. Abimisa yango sali spectacle et puis mbongo wana sila kala masanga. Et puis mbongo wana akolesa mwasi na yanda kute mwa ne pe yanda kute. Akolesa nga yekendeka abu na loyenge. Vous comprenez? Mais soza posa kabe so alingio. Après son bon outil na poche na habite yo so o même bon na salle spectacle mon appelle ça exact pour ayebi bon wana za mutu moko boye akufa aitiza mbongo wana yango mona babeta bakude dans le vide bambata dans le vide makambebeli alors biso sikoyo ba chrétien biso sacrifice biso to sala sacrifice te pourquoi to sala sacrifice te pour mettre na biso Jésus-Christ ayebaka déjà ayeba que non lokola to sala sacrifice ya bangombe tant dispensation ko changer sacrifice ya bangombe ekokoka kolongola mutu na bakarma na badarma te bakarma na badarma ezali ba mabeo to sala sko ba malédiction yango yango la ba génération en génération sko nzamba ye bakango yango bité ngamoko sengeli na ya na bota mananzela ya mwasi na kufa na sopa makila afin que sacrifice ya bangombe sala mate mais sacrifice ya makila na ngai sa nini eganga yango moni Yesu akufela biso sko lokola Yesu asopa makila biso etant que ba chrétien biso to sala ka sacrifice abatuté mais sko sacrifice na biso ezalaka nini to utilisaka ora na biso to utilisaka comment à partir ya énergie cela veut dire né dans Zaboye moi na vandi il y a des fois na la peine église on a 4 jours 5 jours na nda quoi bien na ba condition pas bien malili climatisé makambutu mais na la kota bangungi na la kana mabele na sala sacrifice na to consentir ba énergie na ngai na présence ensemble parce que sacrifice na biso yango wana donc tant ndengo zo gagner temps wana ozo isoler temps wana pona makamba kibonzambe sacrifice mato sala yango wana yango ba bengaka ozo consentir ba énergie na yo yango matisaka biso alors nzambe ako libérer ange soka monique vie ndengo zo luka na profondeur parce que lorsque il y a une profondeur nzamba changera ba ange abi que ange aza mukie yango mona ba chrétien musomoni ndoka rolia épée ou bien à terme devant peut-être katia au nom de Jésus katia a séquier katia foulier ba bamba nase parce que ange doit protéger aza ange moko aza na pourcentage ya signe vitaux na pour ange bazaka partir ba signe vitaux na eza na C vous comprenez siko neti nzambe so monique te bitumbeleki makasi nako tike na ange te pour signe vitaux na peut-être eza 60 après ça nga ange moko signe vitaux na eza 100% maximum ozomona siko ange wana tango tambola nanga nyonso na osenge e osani e korisama donc to mata niveau par niveau yango monaka to ko ganga muta ko tango na gangi ange wana de muta okendo cha mutu loboko muta seni akwei so na cha loboko be na cha mutu be muta wala na mouvement loboko na beti pas dans les vides ange wana de muta ko lokota ya ba na si minimo te mais ange wana ange mais ce que ba katien les ba djinn et ba démon donc toza donc spiritualité za moko ndeko Mardoché mais sikoyo fonctionnalité pesa moko
mais toza siko ba source différent bango ya budiabulu biso ki bunzambe donc c'est ça yo c'est là on a bunzambe baba c'est là budiabulu mais bozaka maison moko OK maison moko te maison moko te maison différent et donc toza donc nako ba spiritualité ka moko toza ka sens moko mais toza ba source différent mai oh mai ya njili oh mai ya nani ya ma campagne siko bana mai njili bana ma campagne te mai campagne eza biso bango mai njili mai ya budiabulu angulu mo balobi ozala mai njili mai ya budiabulu mais pasteur meka un peu ko expliquer biso ndongo talaka lokamba si boliti mwana nzoko immeuble Troumaillon Siti Bombay taba kombo belé ba coup de tête abetaka na ni eza derrière yango pour ce que pour nzete au résister nango ta mais voilà c'est que yesu pas nzete coup de tête tu vois le salade en mettant be vide abeta be lokote abeta be lokote abeta be lokote coup de tête de kebab Anja longo coup de tête chompanza habité wana fils du soleil obete coup de tête ndeni vanda mais so abeti mususu esimba donc ndena talaka bon wana ba secret na ye makamba sala mais ezana loko ezana mutu na ye ndo tala ni ezana mutu na ye te wana loko ye moko ye biango moko so ye moko ye bisabida yo po ye biango te ngana talaka pona prophète na voyant na mona loko yana mutu ndo mona elonya na mutu asiboliti mais na go détailler ngo te po za ba secret na ye ye mo un jour ye bisabida ni ezaka na mutu na ye éléphant tangaki éléphant lobaki dans le kambasi bolita bomba rebende moko na mutu awa parce qu'on a ndenge na osko prophète et c'est là où éléphant lobaki si bolita bomba rebende moko na mutu et ça solo yo po mona rango le temps que prophète ton ndenge ni bon ndenge zawana ngana ko ta mina na secret ne trop te mais ngai loko na mone pa na ye à travers un démon robot mais ye pena nga za ne robot donc ndeko si bolita la rapenda ko timba bundaka wana azana robot donc nie pena azana robot nga o nga na mona de mona ye mais makamba mutu ba détail ko yebisa bino nga na monde wana te mais na za prophète tant totalaka oui to mona ka ndenge bakatia ngo lelo na do affronter bango boye na koma pa otala bango chaque jour na talaka chaîne na yo na zo luka na ba combat kala wana na zo luka fona yeba bango tout po ngape nazana posa pe na affronter bango na affronter bango na ndenga kibonzambe na ndenga mo loyal ya propre to sali ngo muto okufa te to sali ngo aye palali na se abani pe abongol pe mutema comme chrétien donc c'est dans ce sens là mais pasteur tozonga nono sima nono moi moke so tozongi na bible na makoma kutunzamba koma alingaka te babelela ba ange mais yosko belela ba ange ndenge nini bon c'est vraiment une belle question so tangi na Actes des Apôtres chapitre 12 wana za domaine nga pena mamba bible ezaka na apôtre bakangaye na kati ya prison azaki de baptisé du Saint-Esprit parce qu'il y a la différence entre le Saint-Esprit et le mystère des anges mystère ya Saint-Esprit na mystère ba ange da différent azaki na kati ya prison abani ko sambela nzamba libéré na prison et nzamba tindaki ange ayaki ko bimisa na kati ya prison ko belela ba ange eza nulle part au bible pekisi to belela ba ange non bible pekisi yango te batu ne ba yeba kati ba ange te ba ange bazaka ba nani o sengeli batu ba yeba ba ange bazali ba esprit o ba travailler na monde angélique po monde angélique ezaka 12 tozana ba archange tozana bona ba ange tozana ba archange tozana ba chérubin tozana ba principalité tozana ba dominio tozana ba verti oso comprendre donc ainsi de suite wana tolobelango plus tard alors Satan oyo lelo azali père spirituel à Bakatier, Satan le diable. Satan le diable, Satan. Satan le diable, un père spirituel na baonyoso. Mais Satan Lucifer, il est père spirituel. Il est azali kutu ange, azaki chérubin. Il y a azaki chérubin. Ozomona, azaki troisième monde, azaki ovanda na troisième monde angélique. Bango monde na bango, ba gérera mingi beauté, makasi, mbongo, bazo gérer mingi.
ko seleso à la perfection pe ba dimension yango mona ki tangu nzamba botolier ba biloko a bengani ki na fonction na donc alongola ki ka na fonction matika ki na pouvoir wana yango kitaki na ngo komidia diabolique yango moni a pesa ba quartier nyonso bazana ngwa a pesa ba pasteur te ka ba quartier ona ba pasteur msu ba ke luka ye azo pesa bango ozomona sikoyo bango ba ange la ki ensemble une fois ba longwa ki na royaume la lumière ba kota royaume ya Satan ba komi ba ange ya ténèbres ne ba benga ba djinn ba génie ba entité ba déesse ba mami wata sikoyo bango wana ndeskoyo soki y a un problème ne ba katia ba belela bango alors biso sikoyo totikala na monde ya ba ange ngo ba messager de la lumière siko biso be soki ba problème ezali to belela ka bango so bazalo ko ba compagnon ya misala o to salaka Yesu akokita ta longwe na trône bobele Yesu bandoki ba ye Yesu yaka Yesu atika trône kita awa papa il ne peut pas faire ça as un grand esprit suprême a délégué ka ba ange parce que mutu tanga abotamaka na ange gardien. Ange gardien azalaka lié par date de naissance ya mutu. Yango moni ezaka déconseillé ce que kenanda kwanganga asengo date de naissance ko pesa a été. Luka asaelo musalo ya lingi so pesie yeba ke omiteki. Donc ngangana pata date de naissance na akoko séduit ange gardien. Ce qui a séduit yo a bebisi vinayo mobimba. À partir de date de naissance. À partir de date de naissance on pesa ngote. Oko pesa date de naissance na yote. Sikoyo ange gardien de mutu alaka lié na biso. So ange gardien na a travaillé kana 6e sens ya mutu. Yango mona mutu so atambola anga kota na mutu ka ayokelo mo yebisie kokota na mutu ko te et au sal accident. Puis voine lo baka une fois ka lobi bongo kokota te. Au moni pe o tchetembe ou bien o yokipe après quelques heures o yoki mutu ka wana sa nini et ça l'accident comme nzamba lobelenga nzambe mutalobela kyote et ça ange gardien na yo nzamba tchela yo ya travailler na 6e sens à mutu donc ye wana ne mutu soki otamoloki char de poule soki mutu eningani cela veut dire que quelque part et ça l'esprit moko bo elinge yiba yo étoile ou bien ngebo kelo malade sikoyo ye akofongola ora na ezalo kola parasol et fongo me panzani nzoto mobimba. Ce que tu as pendant d'autres mobimba, les malamoko, il fait ça la vibration et vibrer. Tant que tu as maman souka mutu na weseni et telemi. Il faut que tu comme tu es telemi. Na minute wana, so dans la distraction, so musapino oy. Oyo kako. Pour musape da musape pouvoir et da musape ange. Yamo na nabi ke naza prophète ou bébé prophète. Ba passer dans le système au cha mutu maboko pour ba consacrer mutu. Ba consacrer mutu na maboko nyo sauter. Ba consacrer mutu na musapio pour musapa pouvoir. Zomba mo musapino salani. Kocha kanga. Noro kangi le kofi. Il faut kangi bo gangi ba mo Jésus-Christ. Mbalama ora na yo est comme vibrer et vimbi. Donc moyen ba sala yo loko exactement même devant Kaché. Au Kaché bani ba numéro abano saba démonstration abimisi nyo comme on ozui moi panique na bonzoto. Genre musapisa la nini. Kanga tale na misu yo Kaché wana na okima. Oh. Bon nom de Jésus. Bon nom de Jésus. Et qu'on peut rater. Et qu'on peut recevoir. Ozomona. Makambe belende remado nga bakatier do na ozela balale ba onzala. Na comme ça ba olola ma boma. Na 1000 façons de neutraliser bango. Na 1000 façons de na ko beta ba partir ba ange, na ko beta bango à partir alliance. Ozomona. Na ba bi osimbi musika. Yo kana ntosil sa papa. Sikoyo 6e ange gardien na yo nde wana a protéger yo. Sko bango bakabandoki ba luka ne ba séduit ange gardien wana. Ouais, il y a protection. Il y a protection wana alende ba boa kili mutu maladi ba boa kimba so brati PC. Yango moninga na vandia bakacha lande moni ba vanda na. Soka ba makasi ba boa kilanga ta PC. Atamba so pamba. Oyoka. Ne baza wana. So pena ba makasi bo boa kilanga tamba so ben PC zwanga. So pena zwinga no ya pena bo filmenga to ke luka salisinga. Pona nzoto ekotati. Bongo opération yo osenga kombo bangate webi ke banguruma basala ka opération zombie une fois espace zombie côté na anja okangango zombie akota parce bango espace zombie bazwa ngonde bon espace zombie ezali esprit à 5e dimension et daka zombie avec esprit à 5e dimension zombie d'abord ezali batu bakufa ba ancêtre bakufa nde bango bakoma ba zombie
ozomona ezaka esprit ya 5e dimension bango babelelaka abeleli esprit ya omonaka zombie wana bakoti yango pamba te il faut kotisa na moment moko boye so akotisi asala action pour zombie ngamba mo makila iso amoni makila te moyen zombie donc elongwa eza te foka amonaka makila soki une fois ba neutraliser numéro ya zombie katia wana omona beta sous formule à zombie psychoté. Il faut réinitialiser domaine ya zombie wana beta ki wana. Ozomona. Amatisa niveau aluka no zombie mususpo ba zombie ba kota bazaka ba différent. Ba zombie na ba zombie bazala ba degré ba niveau ba kanda et keseni. Ozomona. Donc eza zombie ba kota. Donc c'est par rapport à ça que biso pe ba ange na pona silisa biso tobela rande ba ange ba kota zombie. Te, biso toana ba zombie, te biso toana ba ange. O bakanga ba zombie. Oui, o bakanga ba zombie, ange à protection azali, ange à combat azali, ange ya nini ya protection contre ba maladie o kanga nzoto nini, yende ange à salama. Donc ba ange ba fonctionnalité, ange d'attirance ezali, ange à chance ezali, ange à bénédiction donc ba ange ba fonctionnalité ebele. Biso ne to bela ba ange et puis biso to bela ba ange te que o vandi boye, o kabe dans le vai ko ba no belele non. Biso une fois combé yé. Ou bien il y a tentation depuis 0 heure déjà tondisio. Biso déjà prêt tant na tonda. Donc on déjà prêt. Une fois so na bi que mon kola ba ko attaquer la spiritualité ba il faut pas y attaquer nga. Na déjà oui na déjà prêt. Une fois ba yeboye nga so na ki onction wana lelo une fois boy mona bandi kima. Donc ange déjà zala ki wana so kaka assisi protection ça nini accueilli. Donc tozala bango ndenge moko na spiritualité mais ba source différent biso na kibonzambe bango na kibudia bulu. Et voilà tozokoma na suka émission na biso bilomo bozoyoka pasteur lobi prophète lobi Mosai Nankola lobi epako amuto nzamba ta mafuta alobi bango baza kota bonzambe bango baza kota budia bulu bozoyoka bilomo ba secret o bazobimisa ya ba catcheur na biso et puis nga nazoka moi na confiance na za na yebi pa na bango ba betaka na yebi ke bango ba gagnaka donc et ça ngara plaisir na moni ke wi nzamba azali toujours likolo mosali na nzamba ye talande ba catcheur tout ba koti malili nzambe vraiment azwa lokumu prophète motuna na nga esuka toki na suka émission na biso. Lelo tomoni papa yedingwe ayena nzela nao yo monyango ndeni aye ya solo te lukuta pona balobi tangu makambo yaka bakenda kota basakoli bakota ba prophète bangonde ba monaka bangonde batalisaka yango to tout na prophète. Bon ils ont d'abord bien ceux qui a okota na nzela na biso ya lumière eza malamu vraiment eza ilo moko a féliciter bizoloba eza na esengo soki mosumu kimoko abongoli motema donc eza pende loko moko ya malamu parce que omoni mondo bango bakotaka wana suka na bango ezalaka sacrifice kaka fo yo moko koma mbeka le diable n'a pas le pardon satan limbisaka te omonaka ezalaka na banganga misusu baboya komacha na bango niveau mpona koboya bacharge aboyine bacharge ana mwasi ne ana bana na ye atalaka bana na ye lobi akokufa avant omoni asuki ka katier moko ya niveau kaka kenaka kobunda na boyi na ye komata ba degré likolo komata ba degré ba moto ba kacha likolo azo ba likolo ya ba sentir boyi na ye po ba sacrifice ezaka trop okopesa n'importe qui kapo ozoma sentir mo peut-être gouvernement ngope ba katier na zo ba kipa bango pe bien te aujourd'hui sentir fier ka sentir ata moi $3000 chaque fin du mois ozora na oti uzomona yango mona bazusu ba bayana bango ba boya kokota pona ezo biso ndeko madoshe moni bandeko na biso ba kachende bazana bazaba ndeko na biso étant que ba humain to wana bango famille étant que ba congolais mais na yebiso que plupart ya ba féticheur balala ate baka na ba oui po milimo misuso moni milimo misuso bango ba sacrifier milimo ane cha bango mal à l'aise et olandaka bango eluka bango eko kene be eluki mwasi na beti mwasi na butu. Donc, yo sont obligés de protéger moi, sinon protéger moi. Oh là là, sentinelle. Sentinelle. Mais sous ce qu'on qui misarabana na moi sabi que chérie, pardon, ngai na lana de Anzelo, mais yo, koko Anzelo, tesco, en fait c'est conseil ni yara osa, osambela. Mais en temps en combat catcheur, on a moi il y a même de catcheur. On va benga nga batinda na basi na ba na église nanga. Oh, ya solo. Na koma nzambe soki na kosi fimba kachere betanga ba kachere bandoki ba kananga ngamo na permettre ba on sona kosi nga pena ba kachere batinda kapinza
atini pena mwasi na ye na bana na bia abenga penza ah prophète ngana na mutakisi mais nana poza mwasi na ngai azala sacrifier te aya prier ngala pona nzelo yo ngamona ku na kufa ndo mona batina bango monde bango bazala wana bango bayeba ke suka dernier numéro so inelinga na monde ya molili na koluka papa pasteur siko bazaka desi au lieu ba pasteur ango bakene koluka bango mona ba pasteur so baka koluka mona lo elembisa bango ya wana ba pasteur baka koluka bakisi pa na bango siko elo elembisa bo batika na bango te elo elembisa bango ndeti nga na lo babe ya de ngangebele oyo na mutuna babika bishima ndenga na beso indelinga na okepa na po bayaka penza tala mwasi na ngai mwana ngai aba no sambela ngana na nga marié na simba mwasa mutute mwana mutute donc oye prier o sambeli na yo na makila na Yesu bon mobali na yo asa musala na ya la problème donc ce qui papa na biso edi akondimanzela na biso et ça fait munene asa mwana nzambe et ça problème tata créature nzambe mutasala pende de loka moi bien. Et voilà, Tromina Souke émission na biso mosakoli na kolo prophète muto nzamba che mafuta kati na yo pona o sakola sangu malamu na mokili mobimba pe o délivrer ba kachere nyonso tu et puis ba nyonso tu ya mabe o akomi na suka prophète yo yaka le roi nzembo moto embi ya ba langa nzembo soko komi na suka belela kombo Yesu soko kombi na suka belela ka Yesu ko sunga yo komi na suka le kana na nzela ya prophète Ezekiel akosambelela yo kocha epakwa milimu ekosila yo prophète ba mbote na batu na onyo soto basoutenaka yo et puis na bato onyo so sambelela bango par distance. Bon on appelle d'abord mbote na mama Karine depuis France nzamba pambola yo na pesi mbote na mama Liliane Ndumbula nzamba pambola yo mama Christine Koudey mama Charlotte mama Béatrice mama Marie Claire wana pena ba mama oyangai ya na bouteille na moi moi téléphone moi bon carburant bango basunganga na pesi mbote na mon fils partenaire privé Antoine depuis Poto kuna nzamba pambola yo ye ndenge lo ba $100 eloko pamba yesko $700 eloko pamba nzamba pambola yibe honoré wana pesa siko ba amata siko yesa mata tara ba drone ya na sepel na moni ba biloko kano drone ba $800 dépense nyonso ba $5,000 nzamba pambola papa honoré nzambe bozaka na yibi bozaka pour ba katier te bozaka pona mutu nyonso aleka na kati ya Mardoché TV nzamba pambola papa honoré nzamba pambola batu nyonso yo balinga biso na Congo awa baza ebele na Kinshasa baza ebele bandeko bobanga na bino te attention na frontière ba katier bobanga te ote peta na kisite na kisite na yebi singate na yebi mpungu te nazaka na alliance abimelanga le 26 juillet 2010 Bishima mo pepe ratakate Jésus-Christ de Nazareth yewana. Et voilà Bishima mo pepe ratakate voilà tokomi na suka émission na biso bakatier nyonso tu botala ki émission bo mona ki Mardoché na maloba na e aleza yibino vraiment bo chamwa vers bo mela mo maido na pona ko zalo milieu du village talelo na zoko tati kota ba pasteur na kotaka nanga partout po nazali kamba moto te na tomboli boye maboko pembe toujours ya Fredi Ngoma le coutumier mbote na ope place ozali motema mama Nadia papa nanga moko Nicolas mbote na place ozali na niveau ya Londres papa Monique Liverpool Serge Géré ya Fredi Ngoma ya Fredi na ozela ka signala ngo Andi Bola na niveau ya Londres kwenda vutuka Andi Bola mbote na place ozali papa Vicky Mashiro papa Rola Kitoko papa Maurice na États-Unis mbote na place ozali Eric Tola de Belgique mbote na yo kuku nyungu de Kimbateke mbote na yo mbote pona na clôturer mission nanga vraiment mbote bapesa ngo na luzito nyonso pona clôturer mission nanga aish mama Nadia motema e honoré Pantate 12 mbote na bino vraiment place ozali ba bonne fête muzo nyonso ngosa ya Mardoché Bolamo numéro eza na ko hésiter te benga nazalaka au milieu du village tokute na numéro ko ya prophète ba ozana katier na plateau total prophète ozana plateau na katier so na bengisi o katier loboko vraiment naza kuna nzala nango na kuna nzala nango na pesa ta numéro pesa ba numéro nyonso bwana posa bo benganga pona ba consultation prophétique obala to botaka te moi ça kima mobala kima yo azonga siko na kombo ya Yesu pana komba budia bulu benga na plus 243 97 76 24 404 plus 243 97 76 24 404 ça WhatsApp 24 sur 24 na yambaka prophète alobi
bobenga mabala ezonga mais na ngana tout na prophète pour na ka esango babi yozongisaka mabala wana kutu spécialité nanga wana spécialité pe nzamba pesa ngai parce que za na ange moko nzamba pesa ngai comme ne Anaël ange wana travaille na domaine à bolingo asala ming vendredi donc bandeko bona problème ba attends ba ngana 10 ans zonga 20 ans zonga au patron lingara te ngana 50 somba nini somba ngana za différent na bonganga ya ngai na oyebi so nino osala donc ba maman ba papa église nanga plus ka basi basi bayaka ba papa te na lobi plus ka basi po basi nde mutu bayaka na ba problème mobala zonga so azongi atkomi moi membre so azongi akomi membre donc ah benazo apoza mobala na tika la libela oye awo ube bengi ngai atwa na poto tozongi sai bongo batu musuna yoka balobaka ki oh non nga leta kanga bana na ngenda osamba wana kutuli yanzi donc wana kuna beta ngo dada bana nzambe belé ba ngano mona ngaboy na libéral bato belé na komba Yesu o bakanga na ba leta o nini ba samba ba balonga te ba kotisi reku ba benganga ba mona pe bikamusi donc so bana bakawa na bo benga prophète et voilà to kote vana numéro ko ya bye bye na babone nyoso